mikolo malamu o Yesu nazala koma masusu oyo tozokota na deuxième point eza point nini peuple congolais ifo oyeba ke no ndenge ezali wana Kabila na bato na ye nyonso batyabwakeli bango file baza na kati ya file donc moto akokimasa te yango bomoni ke no Kabila akomi kotambola na basoda ya MONUSCO mpona nini akomi kotambola na basoda ya MONUSCO parce que bazokontrole ye sikoyo de plus près boyebi akomaki kolala na bamaikari donc akomi intercesseur akolala lelo na maikari lelo kuna alali na eglise reveil akimi wana ake kolala na bandu donc nyonso wana mpona nini ayebi deja ke no kala mingi te umukama te nini yango akolekana Celestin Tunda ya Kasende adémissionné deja lobi lere bayebisaki ye na mokonzi ya mboka na conseil des ministres ke no kende se déconnecté yo olobaki ye mei kende epa ye mei okende kosala conseil des ministres Celestin Tunda ya Kasende abulaki yango baje Celestin Tunda ya Kasende abulaki yango bateatre mais mokolo ya lobi boyebi bien eza mokolo oyo chef de l'état aprolongeaki oyo tobengi état d'urgence bambongo ya bambongo ya 5 chantier bambongo wana ebima congolais atikala koyeba montant te congolais atikala koyeba nani azalaka coordonnateur te donc bato nyonso wana basakana na mbongo wana ozi bambongo ya bukangalonzo alors lelo toza na président oyo tout est clair donc peuple congolais azali censé ya koyeba vérité alors mama na likambo ezali nini mama na likambo ezali sensibilisation bato wana bayebi ke non 2023 bakozala na lisolo ya koyebisa peuple congolais te alors bazoluka par tous les moyens basankapare na seni mais Dieu merci parce que nyonso esalemaka ezalaka toujours nzambe azalaka toujours côté ya biso peuple congolais ndenge ezali wana ifo tobanda nanu na réforme ya seni nanga ifo ayebisa biso comment se fait-il que baagent ya seni baza na 2 mois impayeux jusque là batikala kozwa basalaire na bango te alors que mbongo ebimaki déjà na caisse ya l'état na 1845 Belgique afacilitaki États-Unis d'Amérique pour conquérir monde na façon nini États-Unis soki azwaki avance na Japon na Chine na ex-URSS ezalaki mpo na République démocratique du Congo États-Unis bayaki kozwa ba-uranium na île badengi bien na île ya Shikolobo lere baye kozwa uranium na île ya Shikolobo yango esalaki ke non basala bombe ya Hiroshima Nagasaki bazwa avance sur URSS bazwa avance sur Japon alors États-Unis tellement atambolaka na honnêteté alobaki na Belgique boye nazali na 60 milliards de dollars ya récompense mpona nani République ya Congo Belgique à l'époque biso tozalaki na double Belgique azwa mbongo wana asankapara na ye alors yango bomoni fatiaki Belgique ake kobina mbeyambeya te ake kosala publicité ya COVID-19 te mais c'est pour la toute première fois oyo roi belge asengi pardon officiellement na peuple congolais et puis Belgique il faut devoir biso mbongo wana nyonso wana eza nini eza diplomatie ya faci yo moto bandaki koloba o faci azovoyage faci bandaki kovoyage mpona sentiment te mais faci bandaki kovoyage mpona intérêt ya peuple congolais lelo biso peuple congolais tokodénifice na mboka na mbongo wana ekozala esengo makasi yango bandaki komona ke non catholique na Belgique bazalaki na même morale ya kofrene papa Tshisekedi wa Mulumba azwa bokonzi te mpo bayebaki ke non bazalaki na bambongo oyo falaki badevoir biso alors bandeko na biso nyonso ya Mohamed Bitumba TV baye nyonso bazwi baku ya kolanda biso ezali grâce mpe ngolu ya kozwa président oyo pour la toute première fois alingi Congo mpe na bakongolais alors tokosenga bana ya 26 province nyonso doit porter soutien à biso na chef de l'état oyo papa na maman toyebi bango donc aza congolais de naissance père congolais maman congolaise eza bamosusu te baza na banationalité moko ya kobambabamba alors mama na likambo ezali nini mama na likambo mama na actualité na point na biso nanu ya liboso tozobanda na sensibilisation ya marche pacifique ya mukolo ya lenef
eza likambo na nga, eza likambo na yo, eza likambo ya peuple congolais en général. Parce que boyebi bien bapaya baya Congo toyamba bango, mais na place babomisela biso mboka, au contraire baboma mboka na biso, baboma basosiété nyonso, baboma éducation ya jeunesse congolaise. Alors bato wana un groupe d'individus bazo continuer toujours na bamayele na bango ya mabe, na baidéologie na bango ya mabe, mpona kosankapare na mitama na baide na bango ya égoïsme, mpona kosankapare na CENI. Alors nous le peuple congolais mobilisés comme un seul homme, tokotikala kotolere eloko wana ata mokolo moko te. Parce que na idéologie ya chef de l'État, na souhait ya peuple congolais nyonso, il faut nanu basala ba vraie réforme na kati ya CENI. Ce n'est pas pour autant dire que non, tozali na haine moko boye contre Rossard. Non, Rossard c'est notre frère congolais. Mais c'est juste que Moutouye Aponi azali Moutou Malamouté. Et puis, selon règlement d'ordre intérieur ya CENI, jamais Moutou Oyo azalaki déjà membre na kati ya CENI à cause on a lisusu pour la deuxième fois. Bien, à cause de la peut-être consultant, mais non jusqu'à la niveau ya présidence ya CENI. Batouana bazobanga nini? Batouana bayebi que non, na 2018 se fabrica majorité artificielle. Alors en 2023, bayebi que non bazala na discours ya malongate. Parce que depuis arrivé ya chef de l'État na tête ya pays, il faut boyeba que non nation mobimba peuple congolais nyonso a connu éveillé. Parce que boyebi bien que non. Par rapport ya liboso bambango ya bambango ya 5 chantiers, bambango wana ebima congolais atikala koyeba montante, congolais atikala koyeba nani azalaka coordonnateur. Donc batu nyonso wana basakana na mbongo wana. Aussi bambango ya bukangalonzo. Alors lelo toza na président oyo, tout est clair. Donc peuple congolais azali censé ya koyeba vérité. Alors maman na likambo ezali nini? Maman na likambo ezali sensibilisation. Batu wana bayebi que non 2023 bakozala na lisolo ya koyebisa peuple congolais te. Alors bazoluka par tous les moyens basankapare na CENI. Mais Dieu merci, parce que nous c'est ça les maka ezalaka toujours. Nzambe azalaka toujours côté ya biso peuple congolais. Ndenge ezali wana, il faut tobanda nanu na réforme ya CENI. Nanga il faut yebisa biso comment se fait-il que ba agent ya CENI baza na 2 mois impayés. Jusque là batikala ko ba salaire na bango te, alors que mbongo ebimaki na déjà na caisse ya l'État. Nanga il faut expliquer biso mbongo o bango basombaka ba machine à côté, babimisaka badépensaka mbongo combien. Après il faut tout ça la vraie réforme ya CENI. Tokende na ba élection moko na ndenge ya voie normale, parce que mutu oyo a soutenu candidature ya Rossard Malonda, c'est monsieur Idolé Ambongo. Nyonso wana nini na kimitema mabe na ye, na kirantine na ye, na tribalisme na ye. Oyo au départ ekofuta nango eloko te. Tomona ba malumalu batavoya na Kabila. Tomona mutu aye kotelemela Kabila so disant que non malumalu azalaka province moko na ete. Tomoni Kabila lisusu a travaillé na Ngoyimulunda. Tomona mutu aya atelemela Ngoyimulunda to Kabila te. Mais comment se fait-il que yo ozali pasteur, il y a grande église catholique, oza grande personnalité. Comment au cause à l'exemple pour la nation et puis pour le peuple congolais. Donc il faut voir que non, Ambongo azali autorité immorale ya la muka. Azo donc l'Ix naye en général ezali ya que non, il faut bacha neve naye Cyril Bomboloko na CENI. Chose oyo ekotika la kosimba te. Po Kabila l'air abandaki kosa la constitution abulaki que non à cause à la roi ya RDC. Mais bien merci. Bacha ye ameki constitution esuye mobimba. Muto kosigné ordonnance pour président ya CENI abanda musala ezali président de la République. Alors pour tout développer ba sujet na biso mususu tokomeka lisusu pour expliquer bandeko na biso oyo ba lobaka pe Swahili bayeba que non objectif na biso peuple congolais, objectif na biso base ezali nini, parce que boutaki kolanda
papa utaki koleka awa alobi na kikongo, donc biso tokomeka mpe koeseye koloba lisu na swahili. Banduku yetu yote ya Katanga, ya Manyema, ya Este, muyu esema ibu konfi tunakombana, atukombane jua ma propre intérêt yetu hapana. Tunakombana jo intérêt général ya peuple congolais. Bale batu bale banakuya mu ichi yetu beko na manationalité douteuse, apuywe bazazi yabo, apuywe banduku yabo hapana. Mefachini président moya tunayua kwabo, tunayua baparent yake. Alors, musidilese manipule hapana kuma discours moya ya ma haine tribale, kuma discours moya ya shipa munjia. Inapashi tukuye shie bote mobiliser comme un seul homme. Jo ya keno tubare ababatu banataku jankapare na RDC. Non, RDC ana yabu hapana. RDC ni ya peuple congolais, et puis RDC itabakia paka inchi moya, RDC itabakia paka uni et indivisible. Bale batu bena kuwa na maplan yabo ya mubaya o ya balkanisation. Uta comprendre que ni batu bamoya beko na nationalité douteuse. Mais leo vérité, monde mujima bana découvrir ça sa vérité. Parce que muntu uyu chef du quartier uyu alikuwa na mabui ya madrapo ya soi-disant République ya Kivu. Bien merci bawaskari betu na ba service de renseignement balimufunga. Pale banamufunga anasema ye ashirikwe ye mwenyewe hapana, balikuya na ba Denis Mukwege na ba Marcelin Tshisekedi. Alors je me demande, pour vos intérêts égoïstes, mulikuwa déjà parlé gouverneur ya Kivu. Unafanya à peu près plus de 15 ans. Unaiba, unapie vile unapenda. Meleo pachana kuya eko na sisi asema Congolais yote adiretrouvé. Mais comment se fait-il que mweye mukupaka na esprit moya ya tribalisme, mweye mukupaka na esprit moya ya buloshi ya kwanza tu para kuintercaler, kuprivilégier ma propre intérêt yenu. Mais non, cette fois-ci aïsta pita atashiku moya pana. Jo pale tuna omba, tuna lancé appel na banduku yetu yote ya Katanga, ya Manyema, batoto ya Likasi, batoto ya Machipisha, tukuye mobiliser comme un seul homme. Chaque temps en marche yetu hapa Kinshasa à partir ya 7h30 na place de la Liberté. Place de la Liberté, tunaipacha place de la Liberté. John Fashi ile papa Tshisekedi artelezea kasema prenez-vous en charge. Alors tutaomba na Congolais wote na mutu wote ule anapendaka Kongo na mtoto wote wa Kongo tukwe mobiliser comme un seul homme. Ndio kushimamia aba baloshi aba banakuwa na lwa moya ya buloshi yaseme bajankapare na seni. Bale batajankapare na seni ndio bafabrike tena majorité ya bongo, ndio bakontinue toujours kutufaire souffrir. Tant que Mungu asha deja kufanya pari yake, Mungu anatudélivrer mu esclavagisme ile tulikuwa nayo. Sasa hapa tuko na président de la République le plus aimé 100% congolais ou les éco-partis de temps. Alors muntu ashidilese faire ata na message ya haine, na message ya rancune, tukuye chebo te mobiliser comme un seul homme. Chiku ya lenet, chiku ya le jeudi, vrai congolais ote, ingia munyumba yako na wa mai, voilà nguo ya mweupe. Couleur ya mweupe ni couleur ya victoire, ni couleur ya lumière pour barrer la route na aba baloshi bote ya FCC. Tozonga toujours tozokoba toujours na masolo na biso donc makambo oyo bokozongo nulle part ailleurs kaka na chaîne na bino, donc tozosenga bino bosabone massivement. Donc désormais mwana koli bokotrouver nulle part ailleurs kaka awa. Donc tout le temps tokobanda kopesa bino ba information en temps réel. Sikoyo tozokota na deuxième point. Deuxième point eza point nini? Peuple congolais faut yeba keno ndenge ezali wana Kabila na bato na ye nyonso batiabwakeli bango file baza na kati ya kile. Donc moto akokimasa te. Yango bomoni keno Kabila akomi kotambola na basoda ya MONUSCO. Mpona nini akomi kotambola na basoda ya MONUSCO? Parce que bazokontrole ye sikoyo de plus près. Boyebi akomaki kolala na bamaikari. Donc akomi intercesseur. Akolala lelo na maikari, lelo kuna alali na église le réveil akimi wana ake kolala na bandi. Donc nyonso wana mpona nini? Ayebi deja keno kala mingi te umukamate. Nini yango akolekana?
Célestin Tunda Yakasende a démissionné déjà. L'Obilar Bayebisaki na Mokozamboka na conseil des ministres que non, Kende s'est déconnecté. Yo Olobaki Yemei. Kende et pas Yemei, Okende Kosala conseil des ministres. Célestin Tunda Yakasende Aboula Kango Baché, Célestin Tunda Yakasende Aboula Kango Batéat. Mais Mukolo ya Lobi Boyebi bien, Eza Mukolo Oyo, chef de l'État, a prolongé qui, Oyo Tobengi, état d'urgence. Dans l'état d'urgence, nous fallait qu'il y ait même ordonnance présidentielle et Zali Célestin Tunda Yakasende. L'air a mis en Okuna, Tambo Mwamba, Mouti a même famille politique naye, Janine Maboun, Mouti a même famille politique naye, Ayebisaki que non, Célestin Tunda Yakasende, biso toboyi ba problème na chef de l'État, Moutou fallait aya koti que la biso ordonnance, et Zali bel et bien adjoint na yo. Yo ozali sous ministre te, ozali na droit ya koti que la biso ordonnance te. Tant que ministre Oyo, adjoint ya UDPS a constat la 5 mois na ki intérim. Na 5 mois wana nazoye bisabino to ya na 5 don na 5 mois wana nde fachi akopona mutu oyo akotekela na ye. Soki asepeli te azongisi lisusu baponi lisusu 5 mois. Mais en entendant ministre ya justice akokontinue koexpédier ba affaire courante. Ndenge ezali wana il faut boyeba que non, chef de l'État avant akende Belgique a instruire déjà inspecteur ya finance a enquêté sur détournement ya mbongo 10 millions oyo bapesaki bafuta bamilitaire babatikela baagent ya COVID-19 4 millions ezomonana te. Mais en attendant directrice ya DGRK awuti kodémissionner parce que ndenge ezali wana babengi ye na parquet ya Matete. Matata Mponyo akomaki koluka déjà négociation na UDPS toyebisi ye papa zalana nuwana zela audit général ya Bukangaloso eza mpona koyebisa bino ke non état de droit équaparien mosuke Benoît Lamba interpellé par la justice mpona nini aoccupé ndaku ya l'état pendant 18 ans afutaka ni du franc. Plus grave bake koyokana na mese Kokonyange apesi ye titre ya ke non ndaku wana eza ya ye me babosanaki ke non ndaku eza ya peuple congolais. Donc Benoît Lamba fonda boye amoni baagent ya aner bayebisi ye papa toyebiki procureur na yo te awa toye kosala mosala na biso état de droit. Mais na epoke ya Kabila yo nani okende kointerpelle procureur, na epoke ya Kabila yo nani okende ointerpelle un ministre eza mpona koyebisa yo ke non les choses ne sont plus les mêmes. Fachi aye na état de droit, fachi aye na discipline mosusu. Yango bomoni Janine Maboun omoni collectif nyonso ya badepichien parce que nga nabengaka bango badepute te, nga nabengaka bango badepichien. Donc batu badepichien nyonso ya FCC yango bomoni bakomi mama na mal à l'aise bazobanga nini bazobanga lumbe mwete. Alors ndenge eza wana nanga akotisi maintes fois démission faci alobi papa kodémissionne te ezala nanu wana parce que ozwi Zoé batikala kovote ye te, ozwi tata mwasi ya Zoé oyo abengaka lipasa ya Kabila, tata mwasi na bango Jeannette oyo asalaka pédicure te manicure te na mbongo tu oyo bayiba na Congo batikala kovote ye te. Ozwi obeminaku ozwi balambert mende tu baboshab batikala kovote bango te. Sikoyo Corneille nanga ifo alakisa biso batu oyo base retrouve badepute ndenge nini. Donc nazoyebisa bino ke non état de droit ezali en marche parce que tous les députés, tous les Congolais naturalisés rwandais degré badetourna mbongo bazali facile à retracer. Yango batu wana balingaki basala neti ke non bazala na même mise sur la justice congolaise. Sikoyo baye bakutani sikoyo na Fachi Beton atimba tongo mwana kini ya solo tala nanu kamera ayibi imaginez-vous yo mbongo ya peuple congolais mais ozokende koyebisa mwasi na yo ke non okotongele Tour Eiffel na wezangapi mbongo yango ya bino amida mpe bololo kile Jezabel mbala moko alobi ya kamera alobi akotongela ngai Tour Eiffel na wezangapi banda koyiba mbongo. Alors abosanaki ke non tozali na état de droit ezali ya marche. Fachi na Belgique kuna ake kobi na musique te avec kosala publicité ya COVID-19 te ndenge bamosusu bakomi baesobe bakomi basaisai na États-Unis d'Amérique. Ye moko kaka dalene ya boye akomi oteno na limbisi nani yango atindi yo olimbisa. Est ce que biso tozala posa ya bolimbisi na yo et puis olimbisi nani eza mpona koyebisa bino ke non
bato nyonso wana bakongole nyonso oyo baya Congo na DV Loterie makambo DV Loterie esili donc Congo sikoyo ekomi lero ozokota il faut tosala yo test ya ADN alors yango nazoyebisa bino teno foti na Belgique ake kosala publicité ya COVID-19 te ake kobina mbeya te mais akei voyage moko privé parce que na diplomatie oyo Fachi azobeta Fachi ameni bar mikolo imaginez-vous que non na époque ya babelge na 1845 Belgique a facilitaki États-Unis d'Amérique pour conquérir le monde na façon nini États-Unis soki azwaki avance na Japon na Chine na ex-URSS ezalaki mpo na République démocratique du Congo États-Unis bayaki kozwa ba uranium na île badengi bien na île ya Shikolobo lere baye kozwa uranium na île ya Shikolobo yango esalaki keno basala bombe ya Hiroshima Nagasaki bazwa avance sur URSS bazwa avance sur Japon alors États-Unis tellement atambolaka na honnêteté alobaki na Belgique boye nazali na 60 milliards de dollars ya récompense pona nani République ya Congo Belgique à l'époque biso tozalaki na nouble Belgique azombongo wana asankapara nango alors yango bamoni Fachi ake Belgique ake kobina mbeya te ake kosala publicité ya COVID-19 te mais c'est pour la toute première fois oyo roi belge asengi pardon officiellement na peuple congolais et puis Belgique il faut devoir biso mbongo wana nyonso wana eza nini eza diplomatie ya Fachi yo moto bandaki koloba o Fachi azovoyage Fachi bandaki kovoyage mpo na sentiment te mais Fachi bandaki kovoyage mpo na intérêt ya peuple congolais lelo biso peuple congolais tokodénitifie na mboka na mbongo wana ekozala esongo makasi yango bandaki komona keno catholique na Belgique bazalaki na même morale ya kofrene papa Tshisekedi wa Mulumba azwa bokonzi te mpo bayebaki keno bazalaki na bambongo ofalaki badevoir biso kolongo Fachi kolongo wana akokende na États-Unis d'Amérique parce que boyebi bien États-Unis arenouvelaki lisusu confiance na ye compte tenu ya banumere stratégique oyo toza nango na RDC ndenge kolongo wana akokende Israël kozonga azozonga awa akozala na conseil de sécurité na bagénéraux tout parce que boyebi bien eza na bagénéraux ebele il faut bakangama parce que à bientôt là nomination ya bagénéraux ya baforce nyonso stratégique Fachi il faut abanda déjà banomination wana mpo boyebi bien ete administration na biso mobimba ezalaki pourri na banilotique na baru na bare na balwakaningini na bahipolite kanambe kazembeli sikoyo awa administration ya armée na biso ekomi na bapire congolais eza mpona koyebisa bino keno Fachi mwana mboka ya solo azongisi mboka sikoyo na rai il faut biso moko bacongolais tokonza mboka na biso après wana soki chef de l'état asilisi akozala na réunion na baprésident nyonso ya Afrique centrale réunion ya nini bayebisi bino bien ekozala réunion ya makambo etali likiliki etali makambo ya inga me na diplomatie bakoanonsele bino eloko mosusu na se wana bazobeta makambo mosusu nyonso wana eza mpona nini Afrique centrale mobimba Afrique ya Grand Lac bakozala déjà en alerte parce que à bientôt l'air bakokanga kabila moto akomeka kotambola lipeka akozwa mbuma na nzoto alors à bientôt la prophétie ya papa docteur Tshisekedi wa Mulumba ezosakomplir papa ayebisa biso tokende tokanga kabila toyela ye mobimba donc kabila tokokanga ye toye na ye na limete tokati ye mandeku après amaki avion akei na ce pays akende kolia mbala batokisa wana azali mwana koli tous les peuples congolais partout na 26 provinces nyonso tozala mobilisé comme un seul homme mpona mokolo ya le 9 na marche na biso mpona kofaire échec na banyangala kata nyonso baennemi ya peuple congolais parce que ndenge ezali wana boyebi bien que non chef de l'état atindi déjà les 3 anciens rebelles oyo babengi Thomas Dilubangu oyo babengi bien Germain Katanga batindi bango déjà na Djubu nyonso wana boyebi bien bango bakotaki base pays alors batindi bango kuna mpo badematele bapoche noire nyonso parce que bango bayebi qu'est-ce que makambo wana ya guerre elikanaka po Fachi na discours na ye na campagne na ye abandaki koloba dès que si au pouvoir il faut congolais azala na accès na courant azala na accès à mai lelo tokomi komona yango 3 mois yango oyo mai na Congo mobimba tozofuta te donc bravo na chef de l'état bana nyonso bazotanga ofele lelo soki totamboli na bamicro balader
semaine passée na statistique ya France nazoyebisa bino ke non bamama nyonso esengo balobi lelo nga nakomi kokende luki lelo nazosala activité songolo mpakala nyonso wana eza mpo na faci mbongo oyo falaki nafuta mine ya voile mbongo wana na créer mwa activité commerciale ozomona ke non faci aye lisusu kopesa misala na bana nyonso ya Congo. Alors ndenge ezali wana tozala toujours nsima ya chef de l'état atindi déjà ba ancien rebelle oyo babandaki kokopere na Kabila bandimi batravaille na chef de l'état bazali déjà na niveau ya este tous les banyangalakata nyonso oyo bazalaki na projet ya république de Kivu na minute oyo bazali aux arrêts voir bagrande personnalité mosusu oyo batangi eza soni mingi Denis Mukwege yango tocomprendre Denis Mukwege odémissionnaki na responsabilité bapesaki yo ya kogérer fond ya covid-19 ambongo odémissionnaki donc toyebaki déjà que non plan na bino bozali baennemi ya peuple congolais nyonso wana mpo na nini mpo na baintérêt égoïsme na bino mais à bientôt là oyo bosali wana bokorépondre parce que tokomi na état de droit alors eza mpona koyebisa bino ke non Faci azali mwana ya Congo Faci ni mototo ya Congo Faci aza ndeko na biso congolais biso nyonso peuple congolais tout le temps on a mpona koservir bino mpona kopesa bino bainformation en temps réel mwana koli numéro na nga c'est toujours le même plus 243 89 784 33 42 plus 243 89 784 33 42 wana soki obengi mwana koli début de pese big up bambote ebele na mama Célestine mama na Naomi na Esther na Canada mama Alphonsine mofie Doudou Tiakou na France mofie Antoine Nzungu Ndoyi ya mokozi mobali ya mami Nzungu la blonde donc on est ensemble abonnez-vous massivement dans les prochaines numéros. Aïe. Aïe.